Thursday, yeah. I'm already be in London. If you don't know food, I have to come. Mama Sylvie, yaka, zela, mami, yaka, mami. But I think you can say, mama, yaka. This is my mom. I love her so much. Love you, mami. Yaka, mami, tell me the mabina. Lady! Mabina, one more time, to get Lola, Lola. Okay. Zoom in! Mabiyaka, yaka, yaka, yaka. Rest in peace, Mum. Your legacy will always be remembered. You will forever be in our hearts. You had a big impact on everyone. You're a new angel in the sky. We will forever love you as you come for the final time. To just come and share a word with us. Pastor André, si vous êtes là dans la place, s'il vous plaît. Au Poussana, au Bamboula. So let's give him a round of applause, please. Bonsoir, Pastor. Merci. Amen.
kotanga makomi na nzambe moke et to partager maloba na nzambe juste pour quelques minutes. Jean chapitre 6 totangi verset 6 et puis totanga verset 11. Biblia elobi boye. Il disait cela pour l'éprouver, car il savait ce qu'il allait faire. Verset 11, Jésus prit les pains, rendit grâce, et les distribua à ceux qui étaient assis, et il leur donna de même des poissons autant qu'ils en voulurent. Tendre Père, tout qui t'en a beaucoup, Moulio Monsanto Yaka, Lobanamite Manabiso, glorifié comme bon Yesu Masia, Amen. Amen. Soyez que Govanda, s'il vous plaît. Amen. Que vous soirée, Oyo, et a dédié soirée à action de grâce. Et tu es Kozongi Sankembo, Pema Sanjoli, et Pai Yanzambe, Oyo, Asalayo, Pe Asalangai. Tu es Kope Sanzambe, Wana, Kembo. Pourquoi donner des actions de grâce à l'Éternel? Pour un nini, et Seigneur Nabiso, Tozongisa, Matondi, na circonstance nyonso, Eko, Tele Malikola Bomo Inabiso, parce que Zamba Lingaka, Tozongislae, action de grâce. Je vais parler de quatre points rapidement, et puis Nagosugisa. Pour un nini, Seigneur Tozongisa, action de grâce. Premièrement, parce que nous devons être reconnaissants à l'Éternel. Dans les circonstances, nous sommes tous les gens qui sont en train de se faire. Nous sommes tous les gens parce que nous sommes reconnaissants. Bien-aimé, rien ne peut arriver si Dieu ne le permet pas. Amen, les anasemings. Après, d'amen, on a continué. L'obamem, la mesa, on a continué. Tous les hommes qui action de grâce et pas ensemble, parce que tous les reconnaissant tout ce qui peut arriver dans nos vies comme enfants de Dieu, seul Dieu peut le permettre. Alléluia. Alors, la reconnaissance, ouana, quand il y a un souverain, un suprême, tu as que les hommes kembo et pas naïe. Amen. Et donc, on a mis balai, tous les hommes qui action de grâce et pas ensemble, pour nanini. Parce que, yebi, nyonso, n'engolo bana mutu moko na pokwa oyo. Peut-être, oye ne si kozo le kapere wa sasso moko oye c'est un peu compliqué. Et qui te pose des questions. Oye bite, e su kandengenin, e oye la ndengenin, metika na ebso la poko nzamba yebi nyonso. Bible bina Jean 6, c'est pas de tangi. Azalagina ba ye kolina ye. Et pokwa e komi. Foule agi mounen. Plus de 5000 personnes, parce que les bilans ont collé à thé. Boye, baye, koli, baye, pa, yo, swalobi, batu, oye, sengeli, ba, kende, po, bazana, bilans ont collé à thé. Yo, swalobi, bino, bo, pe, sabango, biloko, ya, collé à. Et verset 6, ya, Jean 6, et lobi, il disait cela, car il savait ce qu'il allait faire. Bien aimé dans le Seigneur, nzamba, ebini, na, osa, na, bo, moina, yo. Nzamba, ebini, na, osa, la, libota, na, yo. Babi, il disait cela, car il savait ce qu'il allait faire. Bien aimé dans le Seigneur, na, sa, so, nyoso. Nzamba, ebi, d'ailleurs, tu, l'obagasa, omniscient. Et l'ingolo, ba, ebi, nyoso. Il disait cela, car il savait ce qu'il allait faire. Et l'ingolo, ba, na, li, kam, nyoso. Même à toi, je comprends, t'es. Même à toi, ebi, t'es, ça, ni. Pesa ekembo. Pona nini? Po ye ayebi nyoso. Edenga ebisa fwazena yo. Ye ayebi nyoso. Oh, yebi se nzamba ayebi nyoso. Babi, azaiko lo barabango po ayeba kiri kamu nini o ya kosala. Ayebi nyoso. Alors, se so dyo se kou se leve, yo zong saka kembo e para ye. Paske ye azala ba explication, yaba kesho yo goza anangu. Azala ba réponse, yaba kesho yo goza anangu. Rapide me lo kona misat. Pourquoi vous ne pouvez pas action de grâce? Dans verset 11, à tomboli maboko. Alors, mi père, je te rends grâce. Na mappa, mi balé bembi sumi tarba et la ki. Alors, mi père, je te rends grâce. Parce que, tu m'as touché. Père, je te rends grâce. Tamba si, ici. A zong si mappa, anami balé, nambi so anami tanu.
Maintenant, comme dans ma boca, ma yekoni, ma digo kabulango, ma panezo silate, ma panezo continue. A para ebi nyoso, a coquina nyoso, loba coquina nyoso. Et pas ma yekoni, ma yeba kiteni ni basala, menzambe oyondimera, a coquina nyoso. Me yambo ma père a multiplié le bagirin, père, je te rends grâce. Le motombo la lobogono, loba papa la pesi au kembu. Ah, loba avec joie, papa la pesi au kembu. Atara yebi temen andimige yo kokina nyoso. Alléluia. Bien aimé, c'est important que yeko la kope sa l'action de grâce et pan en zambé. Bango ba yeba kite ba osalarin. Me ya yeba gelo ka osala, pèse la incapable asalarin. Asala yango. Et donc on a souka. Pour aner se ngel nabiso. To pesa l'action de grâce. Parce que dans Jean 11, verset 41. Alobi, devant ton Balazar, alobi, papa, je te rends grâce parce que tu m'as toujours exaucé. Papa, dans un ici, kembe pa na yo, pote yo sa ganini, o yo kakanga itango nyosu, nanina po kondi make, logo la moana nan zambe nzamba yo kakayo. Même di kamangono no monite, banago pese deja kembe po yo kakalibonde, logo la doga pepe na yo kakalibonde li. Alléluia. Jean 11, 41. Et donc, mon ami, salamite, meye, sa pesinzambe kembo. Alors, père, je te rends grâce, parce que tu m'as toujours exaucé. Nazongi si kembo pa na yo, ote, yo, oyano la kangai tangonyoso. Nangalo ba na mutumoko na pokwa oyo. Quel que soit bitumboza nango, poko célébré déjà pour victoire, isa yo. Ndengozo lo ba meza lo lenge wana. The loudest yo, amen, the biggest yo miracle. Ah, pesanga me prolongé. Donnez-moi un ame vitaminé. Donnez-moi un ame vibrant. Alléluia. Dimage longeza, yo lobana de rape, pero victory is yours. You are more than conqueror. Alléluia. Nasukisina verset 2, Corinthiens chapitre 2, verset 14. Grâce soit rendue à Dieu. Qui nous fait toujours triompher en Christ Jésus. Grâce soit rendue à Dieu qui nous fait toujours triompher.
We adore you, Jesus. We honor you this evening. We honor you, Jesus. You're amazing, God. You're amazing, God. We love you, we love you. Nobody like you, Jesus. Strong tower you are. Strong tower you are. Oh, oh, oh. We honor you, what we want to say, for you're amazing. You make my life feel brand new. Hey, my Jesus, for you're amazing. Hey, you make my life feel brand new. For you fill my heart. Hey, we sing with so much peace and joy. Hey, so we say, for you're amazing. Hey, you make my life feel brighter. So we say, all your promises, let's go. For all your promises, I. Yeah, and amen.
I cannot tell it all. Somebody say, oh, you've done so much for me. Oh Lord, I cannot tell it all. Say, ay, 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 ay. Hey. So if I have 10,000 tongues, I need one minute. Say, when you heal, you heal completely. Oh, oh, but you could not reveal more. For you see, you can do less. Yeah. Somebody say, what shall I say? What shall I say? Zamboyo, sarabarala, oh, for your Zambo, Piki, Jababeli, for Siguesi, Abawa, Zamboyo, oh, your Simba, Moinaga, and for Siguesi. Impossible, solitaire, Zambo.
Oh!
Somebody honor him. Give him praise. Hallelujah. Thank you, thank you. Thank you. Kamoko na kokite komema ekulusu tena nguya na Yesu tena kokie dilama na yo mama epanda katina nga etele mizanga ngwi nasalela yo mokonzi ngamoko kamoko na kokite komema ekulusu tena nguya na Yesu tena kokie dilama na yo mama epanda katina nga etele mizanga ngwi kamoko kamoko na kokite
na pesi bomo ina ngate pa ina yo na kopeza na nani. Soki na pesi bomo ina ngate pa na yo na kopeza na nani. Eh, ayesuwe, ayesuwe, ayesuwe.
yone pole nanga wena tela kamotema yone mwina nanga tela nanga ina bilaka nakokena lisusu wapye yone maloba ya bomo etamoli nanga nasena kamoli esimba mina yo. Kamba kabo moinama Nyonso ezali pona yo kolo Yesu Dambu sanga na lo Na tambola kakase mona yo Mwinda na yo ekisela nga ye Na moko na yo ezala na nga yao Mwinda na yo ekisela nga ye Na moko na yo kolo Hallelujah.
Mobenga kizambi, mokili na mokili, kusina yuda lele yoko moko sani libo.
kinolo, kinolo, hey, hallelujah. Thank you.
Kitoko, toke. Wako yo katako. Ako, ako. Wako yo katako. Alelo, wako yo katako.
better be Lola, better be Lola. Come on, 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 come on,
tele Yesu Kristu maboko maboko milolo milolo ezoya ezoya. Randy. Tanto sa lombo mona epseke bino ke to komo matasiko. Alors sans plus tarder, na ligi susu na zo rapina tante tar na zoya na liga na benga bango baya parce na zo linga to ke na na nga ngwa na. Donc na zo benga moko azi ya zampaka, azampaka, baza su muto wa introduire te boye bien déjà. Aza coach ala yaya, yaya na bino, yaya na biso, ndeko na biso. Donc sœur na biso. Donc na zo benga e sans plus tarder sœur Hyckerne s'il vous plaît, bon mettez les maboko. Tu es que célébrer Nzambe pour la vie à maman Abisso. Ngana na obenge my queen. Avant kufa, un an avant na sola kinaye et apesa ba conseil mingi. En tout cas, lelo tu es que célébrer maman o ya linga azaki bolingo makasi kula ki sa bolingo na mutu nyonso. Aza vraiment ndaki sa pona biso totika li ya kula ki sa bolingo na batu nyonso. Kozo baleki nyonso ya biso, kozo bana nyonso ya biso. Et tant aux alaté témoignage bakoloba donc bakomokile koloba pona biso amen gloire à Jésus Sabaoth hallelujah hallelujah. Yeah.
vida, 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 vida. Glody, Glody, okay. Hola, na pao yo. Ata opesinga libala deo, awana sena moye,
kasi opime linga pe mateo yoka tolingi to pese merci na lobi merci papa na lobi merci na lobi matondo papa na pese yo matondo asanti sana baba e toa sakili la wanza kongolo obrigado meu deus. Thank you, my God. Si go banda ko pesa nzambe merci. Bo mi mane si ko te se ko bi merci pa nzambe te. Ataka ka pona pe ma pesi yo manolo ma merci. Papa to pesi yo matondo kolo. C'est vrai ce qui to zobi ke za pona yo. Oyo to zale lo za pona boni bona yo yes. Oyo ba kufi kolo na le kiba kona nini. Oyo ba zala ba piton nzambe na le kiba kona nini. Soto zo bate la ko zo bate la bana la ka. Oso mati la mwasi na nga nzambe Ezapona bolingo pengolu na yo Oso ki mosali na yo sirifi Osepeli oti kangana bomoy Ozi maseli ya nzambe ya minene Kolo osepeli oti kangana bomoy Soti na bete liyo maboko na sali mabete Soti na peso ofrande de aklamasyon na sali mabete Soti na bete liyo mololo po oso merite ango Soti na bete liyo mololo po oso merite ango Ika yaka yondo yo komo no shake ye Ika dama shende yete Ya betele mololo ya bia betele mololo moto sana bongo betele mololo moto zobika haleluya oh papa na lobi matondo papa na pesi yo matondo bele na betele yo maboko moto sana bomo papa na lobi matondo Kolo soki na zobi ke zapo na yon tambe Soki mobali nanga zana bomo e zapo na yon kolo Soki bana nanga ba zobi ke zapo na yon Tala to peso li zizo fande d'aklamasyon pon zomi mkiyango To bete la ba depite ba posa biso To bete la ba konzi ba leka Kasi to bete li yon zambo ole kakate Zambe a libela na libela Zambe a bikeke na bikeke Zambe a pambola yon Zambe a pambola yon, amen Oh,
yamoni mosantu ebikisa pe yekangola na beli babinga koma biso na makila na yo ebomba melo na biso ezali yo yawe aya artikolo kalamiki te azobala kalamiki te azobala bometelete mulolo ko bometelete mulolo alo yardi seya mama liloba vokal wana eso mimakana mingi te eso vokal wana come on bisika na suki yango ya bandi yawe ozali suki ya moto nasa mokilo yo nzambe wobelisa mwindano na bomoi nanga mpona mpona selozomema ngai Bandela papa, bandela, bandela, va comprendre te. Bandela go papa. Go. Bisi kana suki ya moyo bania we. Ozali suki ya moto na shambo kilo yo. Tambe. O beni sa wina no na bo moyo na kawo na kona. Zelo zo me makai. I'm not afraid of the dark.
Fololo.
Yeah.
senga na kongo Molimo na nguya zambe kitisa Zambe pambola Zambe pambola lingomba na yoe Zambe ya pambola lingomba Zambe ya pambola be Zambe ya pambola lingomba be Ekanga na ye eza limo nene Kasi basani basani moke To sengi na zambe atinga basani Na mosala na ye Zambe ya pambola Na pesa yo nini? Na pesa yo nini? Na pesa yo nini? Na pesa yo nini? Sebela, sebela.
Et pardon ma maman, ma papa, ma chaîne. Et ça, madame, maté. Et ça, tu dois avoir de place. Il faut tous ces voilà. Venez dans la piste. Yaka, la piste, yaka, yaka. Bousana, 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 bousana. Bousana, ton bon écarté. Bousana, ton bon écarté. Bousana, ton bon écarté. Bousana, bousana, yaka. Est-ce que ma maman va te dire ouah? Jeremy.
cool, by the way. This is the class. We're going to let them move up from Mamoko. She's the best. This is the class. You're going to let them. You're going to play the Longo. Play the Longo. Play the Longo. Play the Longo. Merci.